ngungia signé pomba meli makila pa ke pesa bana mbimbi ke tala na uti omela pa ya pomba soki ngungia signé pomba yo nanga oza na vie nazo bano ba technique tala ko bonga bato baso comprendre mabe na bitena betaka sete na likamuni pour comprendre ko bongeza ambition ya kotala ke omi longoli lokumu no chena no pembeni nelgisi babina za na mfutema lokuta conseil na pesi yo église boté akabatu système ko banga nzambe na ko za courager zo lokola yo moko kenda congé siko yo moko za lokola obungi vraiment longola ba titre tokola ka bien longola ba titre na solo na bana basi beleto mibale belé longola ba titre ke toza famille longola ba titre ke ngai lokola tozaka na 1900 tozaka ba prêtre loto koya na tikala kana caché ke babanga nga pona kombo wana lokuta conseil na zo pesa ba tutu ba réussir na vie o ba beteli bango maboko bachelongi na moi bandimi soni bakoti na challenge basepeli asa nzala o to banda mbote na boye ko senge koma ya boye na zambote na te sama kana nguba coronate mais yo kana zoko se bande mikolo ka boye amone loka ko senga te lokoso sama ka lipa te kitoko makasa en tout cas na sepeli pe na seki omoni bino ba jaloux na ba chaque fois que omusi muso baotala basiliki motema mabe na bino efuta bino omoni lo moto kolobawa na vie luka kotala ngamba malamu leri nyonso o to sala ka izoko aider population peut aider batu nyonso vraiment trobaka chaque fois malamu eza partout mais malamu peut ezaka partout te exemple kolo mukili azaka kolo boboto et pas nzambe faute ezaka te mais kanda na ye ezaka kanda kota malamu to na kanda kota mabe mais c'est ça kaka malam problème nazolo baboy on a nous to bandité nazo pesa na introduction que nzamba pambola d'abord chéri blandine globe super to yebi base oyebi batu nyonso bozola ndanga nazo baka chaque fois que to se plaire na malheur et comme makate na likamba mutu mususu soit disait que yo poko komela yo na vie les linges sales se lavent en famille babilo kapage na tunana ba msolo bio o tcheka pasi jemi bino bozana en tout cas ino mebo pousse batu ba rien oh passe ndinga bazana ka tcheka pasi zemi bota zemi ngo ya 4 mois ya 5 mois ya 8 mois wapi donc boningi batu ba mesana te boningi batu ba za la place moko te na kamwe bino kaka bino wana boye tena ka pasi yindi babebani baswani balobi soki nini titi toboyi tala bilo baloba kanga matoi nzambe apambola nebdeni na loba bino nyonso na lingaka bino na pesi pasta nanga igo place osana boko tanga preno pesi yebi papa nzamba pambolo na ville vraiment batika yo donc na pesi mbote na bino nyonso bolingaka nga kororo nga kuno baba yela nga ngota na papier na renye na matafio nga moko na sasa mbimbi avion corona boko banga monda tete na pesi no mbote kwa mutashikito na corona boko kimanga ndi ya musika boko sundura balara vraiment na c'est pays fort kitoko makasi vraiment te via lelo ndeko nanga yo yebi trobaka chaque fois corona oyo écouti batu ba pexi bango babima est-ce que bakangi pe banyama ma pungu pungu miseleke te po bango pe bakoya na corona botiki bangungi ba renye bo pesika code tout na batu or biso tout na makila rouge na trobaka chaque fois okoko kima nyana musika mais nzinza ko sangsa yo na nye aki atelemi likola nye atelemi na lipa na yo nete so comprendre après si bino connexion asoma makama mike mike vie il faut que koyeba que objectif na biso eza wapi au moins le tozana 2000 combien 20 landanga bien au 2020 tala likambo corona ndenge surprendre monde yo muto zaka na to du jour obimaka chaque jour zaka na mo consulter tant bakataki prebo bimate botika na ndako ngeza la ndenge nini tikata na Afrika toza batakwata pour na Afrika te babi couvre feu to moni bambila so nzalele kinga na ko sauter na kinzala ba mama Maria sima na poto ko soto bimo qui n'est pas banane conseil to zoloba nzambe tandenga che mukili frame mukili zaki na avance na biso corona et ça le albit a beti siffler to que na deuxième mi-temps tout le monde peut mi bana mike boko tanga te na ndako papa na ndako bala nye pense les kato moni siffler kolo mukili mi-temps vous êtes ne va parler to so ba deuxième conseil tant to zonga na deuxième mi-temps na zo yebisa yo esa kwata biso tu ba mita bazo ko ah to ke mita bino bazo ko che bino ndenge nini c'est ça ne yango wana tala na opesa bino conseil vie eza pe kaka et yakana ba mbutage moko yela biso to senga yango te na ina bato ba pesa ka baninga faute na makambo yo
amoni na ngome sa tuna bandaki wapi kapashi na to vérité botika berere kopesa ba ninga faute mabeto mona ka topesa ngo faute pe bimi mabe me ndenge yake koma tina place komeleli to yebaka te omona ndeko wana atambolaka ndenge atambolaka otuna jamais ndenga bima ndenga songa kotuna ka ete mais soki likamuneka ko bakangi ye azui ndeko nanga na pesa conseil omoni mukili ko betela ngo tolote biso tout oza ba débutant muta koka zate okoleka nga na français na anglais nga na koleko na kikongo na kiswahili mtu na langi na ye na c'est fait pas monsieur ça mon matematique et puis remarquez qu'on sonne en français et puis ça a raison on m'a tabicité so dit oh non c'est pas comme ça il a raison omoni ye samba kana kikongo to na lingala atoza na raison bokanga nde zalata fa kwa kana français to na anglais so baka my god good morning monaka non lui il est intellectuel waka non monsieur yo ba ko chai krakate ya bongi na krakate parce que il fait sortir des gros mots passer des fois lo balingala tali kamba sembo ba ko nyongo minyoti to ko le me cause mam en tout cas, nous avons fait un périmètre. Boka trafic de filles. Il y a un maman qui connaît. Ngaka na regretta. Cravate moko na zaka na ngosoko moni munene kwa serviette. Na zaka soko na bête ngona chez na veste moko muke bimisa ngadi. Oyo ndo sala. So na lati bo na telemi na zi manette moko minene on dirait bata IDP ya bata ya mpera kala. Oh manette mo za so ta kwa nyopi. Oh manette so mutamoni ka oh juge. Manette pas molete oh juge. Manette za oh manette wana. On s'en talika avoka. Laissez passer. Bazoulage ba mona boy en tout cas baroula. Trafic de filles ça les hommes service seigneur. Au moins mtu na kamilo ko la ngayo et pas va che kula na kati moteur qui zaka. Ça me va ça roche kaka. Qu'est-ce qu'il a fait? Pour barricader la route. Votre roulage. Azu papier moko lokuta comment justice. Ngana meka ngo simba te bana kanto to mike. Batanzo to mike justice simba bango te. Ba wana la fait étranger. Ah! Car moteur lingio quoi so bamba papier faire étranger en tout cas. Tela qu'on a presse et luki ça ba accident ba pesa ka raison. Yanga ni te bino bokende. Et ça oyo tala. Abi na en tout cas makamte mona. Na bi sio ticha. Il faut pas la la justice. Faut pas la tu wana ça ba corona. Bakarona nyose za ba corona otala. Makamutaza mwana kisasa no tala. Na hivi sasa moni corona hivi ko tabatu. Tozo ngisa corona na ba camion. Yana kama msele kateza na corona. Lega kuna virus. Ba tepe na hivi sio bakarto sana mama nanga. Vrai bata ba camion kizaka balinge intimidation na prince fort. Kama kizaka na intimidation. Oka. Obi mbula ngana banda na gouvernement. Yo ne loko. Tala oyo. Nata mara kama c'est des camouflage. Congo. En tout cas, to mona to lemba to baya. Ya ko moninga pe mi kono osesa makarona nga munene ochaka photo munene. Na koma na tena koma kombo ni pona za laisser passer. Kona koma kombo ni. Na ochanga na lamba tena ochanga na katikati ko lamba matanga. Mikanda beso tega pena diplomate. Allez passer dip na ko selo ko wana. Oyebi na oza pona ko sexa mais to songa nzela. Vie maman. Vie ça pena le mo fo tchaka baninga ambiance. Bon mon anyo so kakate. Ba stress ya vie longwa kana to zoyoka. Au moins ba misuba zakana ça on a problème maman na ko sauter. Atoloba mususu lero e indelié. Mususu na place ba kanyi ba compagnie boy. Yezo ko taka na shit. Ba misusu ba sana ba congélateur té surtout biso na kisasa tika ta poto na ebite maman na moni makambu lobi nde bazo panza batu no ba maman mapa nde ba panze kwei ba nde konanga na lobi ba fond ya ba ninga batu tu ba benga ma batanga te na lobi bo benga na bango avec modération batu atoke na ba poto mboka lokola poto le ka niveau classe mais so tali bango nyonso bata poto batanga te misusu ba bonga ta na commerce bino bo pesa ka lokola bo na ebite lobi na ba pan na so ba mapo moni bazo bwaka ya ba ngeme mama o fond na nyonso yango. Comment vous tenez vos messages buki buki ndekonanga na lo bana bien ndenga mabete bo sali bien poto luka makambe bata ma mais mon dieu bo sali là na bano vérité bo ça na place abatu bo ebi difficulté to soli kanango aw batu nyoso batambola rezate ba kuta mina nzela ba betanga bino masola passe na bango ndire bo sana bango famille
mutu muso kuta so le kame makamuso sana ngota 2 jours aller to yebati mais on fait un peu de maîtrise car bati muso pas ko ngana ko sengati parce que mon mbongo na yango ne puis so tali mbongo e ya pe na Congo te mbongo uta Afrique du Sud et uta poto akosa na nous d'abord na zo bela po bata poto muso bakabela ka bango te akosi yaya e po bon ça a Amélie na njine babani Amélie citron après mungongo e baby azatuna e baby après azu téléphone yaya ndenge moninga yawa nganga on est allé à je suis bakabaka te so za na pesi yaya pesi tango azu awa atali méthode nini na bana ne mibale oyo misato oyo mobali yo moko yebi akozoblesa mombongo wana euti libanda azoteka pe na ndenge propre mais boyekaka mpona kopanza bobebisi ye sikoyo akwei akotekela wapi comment totelemaka na atala makambo si tosalaka yango afeki modération oyebi makambo si toloba makambo tosopesaka sata aza kolo masumu me nyonso tosalaka etali su sata te twana bobota bolingo te comment bato bamona bazwa bamonaka bato nyonso comme si bazala kotondatonda lere nyonso nazo bano vérité bato bameka kobonga bamonaka bato tout lokola bango nde basaka bien lokola bango bakosaka baloi sa baye bacatégorie ya vie eza na étape une étape bino bato ya catégorie A bozopesa instruction ti na catégorie Z oyo baza te na moyen te oyo bato ya camion bafuta mpako na bato ya makolo biso totambaka na biso na futa mpako nga moko kolongana otambaka na kaka pasi mikuwa ekobetanga mekoso pasi ofutanga mpako ya nga moko kolonga na miyina nanu nga moko na miyina nga moko na milingaka te da na miyina osi kokotsa nga rando nga na futa bino mpako ya nga moko na yina nga anakata ndamu na nga na pepe bino bosaka na mpako wa na bozwa mpako onde ngitala nete sozo comprendre ngai nazo wana ba vérité oui ba yango ko ba méchant nga bina kata nde lokolo zo mpako ya bien na bité mpako ngo bozo bana ngai na kata la bino nini po bokena mpako ya bien Maman, tokemba. Vraiment. Yo vous sanga pas otate longi na ngati mokato ngana sana ngo. Otono ke buto escalier, otuna tate ke oliaki. Na pesa réponse ici mo bando tuna. Un vako. Futa, kaka. Bo sakana batwa, tala. Na bisio. Ya wana ba tala. Oye batu mingi e mo bakota na magui. Ya foti na bango te. Conjoncture. Logique na bino comme ko exagérer. Biso tout ça be yandro ya monde. Makasi. Ngana kama nani achana Nicolas nani? Vraiment. Ba konti bazana hiérarchie ko to ça respect ngi bazana hiérarchie mais biso surtout makambo esa mingi na petit peuple. Bato bazaka na biso vrai. Loi côté utaka ezaka na dégâts makasi lokwa bato sende ba appliquer kango te. Makasi. Tozoka na bambeba. Bo bimsa bato na ba faute moko inutile. Maman obete le conseil moko. Okozana mutu mususu talise confiance itina sa yebi moindre erreur na lika mususu kako kuto yebi te soko bika ngai te ndefo ndima kaka après zala yo po mitema na bango ekita batamukili ba mabe okosela mutu bolamu atali bolamu na yo akomeka ona ba $10,000 ozwate akomeka même na ba 1000 ozwate mais likolo ya $50 ndalo binini ozui siko atebiseke ngai te orakanisa ta ba 10,000 osimbisa ye azo ata 100 francs. Comment na $50 azo mais bata mukitala na ba no frais bata mukili bazama be na niveau 0. Yango moni ngana za na confiance ata elilingi na ngasute. Ndedi supapa. Te elini ngana tondeka na moya tambona. So to komi na pio akenda wapi? Comment na tikala ngamoko. Na ko tsholo ko be pio na pio asa wapi? Nete sozo comprendre. Na je so ba périmètre. Yango moni. Na yebisa yo. Yango peut se conseil Cynthia. Yango. Na mukili. Pourquoi matin objectif? Okoyoka biyoka yoka. Kanga matoi. Zala lokola baba. Ata bombe kwa ina sima mukongo tourna katala te. Po ayoki te. Soka tourner seke matoi efungwami. Conseil na pesi yo. Soko landi biyoka yoka ya batu okocha vino kaka. Batu balobaka kaka. Soke simbite ba choli. Parce que okuta batu misu bazo kosa ko pesa courage mais licho po ba détecter ba yeba ba zindisa. Soki pe simbi ba yini. Or bangone bati ndaki yo. Soki simbi ba moni susu mabe. Mukilo ndengeza. Yango moni okoyoka nano boya nani. Kanga matoi kende. Magama mikolo so lingo resi na visa lokola train. Ndedi papa. Na mboutage ya télémarque de devier. Soka defect ba wagwe kuyi. Zala train, rai ka na oke ka rai. Rai na ko devie wapi? Rai. Zana rai. Makama mikolo zana rai. Ya solo. Zala train. Tambaka na rai wana. Train azana
train akota na balabala to azaka na nzela na iso pe mutu ekufi ba fakwa si me double qualité soka bongi te to lali soka bongi to toke conseil na pesi on a loba makama mike po période to komi oyo to continue sur na place à Satan na nzambe comme si biso su to ça na part na mukilité or ngape nanga omi nzamba za bien moko yenda sala biso mais yemoka pesa biso part ya kopona pe ko sala choix na objectif ya yo moko ndenge pe na ndako mama botinga na zelongia mama na zelongia papa mais makamsunga na kopona na vie tali tata te le roi tozana tata longi moko ya zaka diplômé ngana quelqu'un diplômé est-ce que batutu bangindika na nzela ko koma biki na mesa na fait non botie batu ba confusion na bino bato bomona suka mutu te na bandelika omona ba kaka o bambele ba faute omoni mwana ko atangi te na 25 ans il est très a raté nzamba ko tabona confusion bolingi ba jewana na yebisi yo batu wana bazatale belé ba chola ka batu lokola zoma chance ko zali patongo amona ko alala bien na poko or tantôt na midi ko aussi le pe na poko atelengani bazatale belé yo batu basoma ba voiture avayo yo batu basoma ba ndako ba beta to ba teka ndamu ndamu ti ba koma na coin batu kutu ba tekela ndako ba koma ko gangela ba koma bima ba pa ba koma ba kolo ndako somo bino ba kolo pang bo tekele mutu pang ya tongi de étage bino ba kolo pang komi boso boka mai ko tena ngate kuna yo mutuna biso ni to tekela eti zonga kuna ko munya kuna kene kasha komi ka biteka teka opona to komi sa manka to mona pasi bana babeta kabali muta sombi lopangu orase sana au quartier réunion ala ba ke monde komi moderniser place ça sur balete to chama pavement pour pesa quartier soin yeka tanga sombi lopangu ayesi kana quartier batu ba umela bana bakoli wana ale non pas ici tangu piage boya mutaliboso yo to pie musika tenga kaka pana yo so ba pierre mutano ko pie mbanga wana pour ba mabe ko la oyebite mena pie mbanga na so ba no ba vérité bato ebele batiaka vie kaka batalaka lobité na vie privilège à kozwa n'est pas dit que mona bato nyonso mokili pamba mona muto mokili aza na valeur koleka tout atokutana bato bazanga kobetela ba masolo te yo lekimi mpo bayebi déjà ni mitema ko yebi ebele yo mikitisa koma na niveau na bango po sa pe mutu lokola bango problème na yo nanga o sous-estime ka nyonso mozaka na posa ka bato wana vraiment nazo bano vérité bangi ko chola ce ka komi na posa ndika moko so bengo lokola Miki écoute bien. Neti, na habité. Na pesa komoni. Très bien. Si tu ngam comme ça. Na koma ka boité. Ma c'est moka zimbong. $50. Lokala kinga osombela ngambimbi. Na oké bitinda sena ko so atindinga trop. Comment tu dis atindinga trop? Ma ça tana bana na ka mbango. Ma ça na lembe pesa nganya ngapeka. Amona tanga komi wifa. Di na komi boy na bi yo keba ona ba keba na seta ngene ngaba na tena ko rate mbongo na komika to lele ni tonga ka pe aki malewa na dame nanu donc na déjà maleka tanto lia so tu ngali comme toka na sisa meni manga keba na yo nyama onina papa li confio yo nini ngabi longwa kuna nyama ezam dava na keboy na mission accomplie on supportait trop nebisi yo on dirait pas ta poto bato batambola mama bato batambola na ba dollar ba $20 na posa dynamique ba comme ça siko yo ebisi yo te mukanga sika songi oka oni oka dollar toke yo mika matindike nanzela yebo komo tuna mani ko to ba izaka ba besika ngino ne bokolo liwana ozo expliquer mutu bokola non dire poka ozo manyaka mani ko to et comment va ya Jean-Pierre taba mande bana ko komo ka tala piaka na wala makamboyo ba to kota na berere grave to mona ngo normal mais ça faux na mona mutu ota libanda mboka ngola poto ba ya na ya quartier ya kala oruza na respect bango po ba banga yo toko ye mikitisa ça lokolo pesi bango ne po bango bazo banga yo mais yako ya wana moneli bango makasi na mutu amona ko mutu onanyo azeba yoka yoka pe bango kasi ya mashaka dote ubungiye waza yoka waza pa ba mifi ko taba nani watikira kana ni mabeli wana yo ko batabende bakamo ça va mais osuni pourquoi mais c'est poto boy wana teka cité miko ya comme en tout cas botika ba joyo tala na ma bino par amour bonyo ko la makanisa batute soko ko pesa été vraiment bolingi ko sambwisa bato komona mutu akola sala 20 ans na Congo akepota sali kaka 3 ans tango azonga sutu baninga bala simesa kombo nini bakomba pare kaminga na mutu trop
C'est Rotterdam? Oh, tu es cassité. Mbagatolo. Ah. Mais non, numéro de Baba qui s'est belé. Est-ce qu'elle fait un poussani? Bino, tu vas te faire confusion. Bino. On dit quoi 5 $ comme on dit magno. Bata pota ta zoko saka. Oui. Ah, je t'aime maman que tu vois. To bima bazo ba tala. To souffrir. Makasi. Na ko c'était to souffrir. To koti na kasho moko ya. On eza su ya. Eza su kasho molimote. Tu te quelqu'un to koma kotamba na nzela mutu to azolela lela neti matanga. Utamtika na kombika. Ba tu tiona biso. Okoyeba awa tala toko pikwama. Oh matanga na ye bembe vanité. Somo. Na okota. Mudamna matanga na ye. Na bisia. Omoni awa tala. Foto za mutema munene. Makasi. Pasi yango bato bakoma mitema minene bakoma notika en église. Makasi. OK na église te. Tika. Bato ya église, bato baninga église ko te ate. Kaka to prier. Ko yoka bango. Wa. Iye. Okuna kaka. On dirait que matanga ya kufi na misu nesika. Yo. Yo zanzambe sika kotika mikumba ko yeba. Tala. Na kende église ngabi babito lela nini. Ngana zoto kasiko lela zo bate na bandi anga pe. Na teka batinyoso. Ngaba na ngomika. Na bien. Non lela nini nga. Et c'est ça si je lela tenga na yoki mabe. Église mobimba mi bali basi. Wa. O musa tali na mire. Iye olobaki na ngai. Et sali 4 ans. Iya. Batinyoso bazui. Ya yo nini. Tala bino. Na ko yebisa yo wa. Vipo Simba. Talo ngina moi. Non c'est ça yo. Ya papa. Tala. Tala bango se bazongi. Outi na outi mayanga ni. Ya. Ne bo tantuka. Obi bino tala. Obi na lo bana. Ebisio. Oh na kwando ba vrai. Kino tala bango pe. Amoni kama ngese zi solution. Na ko lela wana lela kimingi. Bino bochenza mbe kafriage bino. Ya ko sakara. Même ma banque bakolela boetin. Même ma pungu bakolela boetin. Ata fumer kolela moderne bino ta. Comment bino bosa boy? Na so ba bino makamba solo. Tala vie hein. Courage. Vraiment. Bima na moyo. Mende corona balobi. Tozana manka. Mais nga attaque technicien. Na ko sanda kuta. Somo. Et puis ndeno kendela cop, so na kutanta ba soda au moins na quartier. Li papa moko ya moderne na kuto sukola na zo bima. Leso. Zigzag. Et puis ndeno kendwana. Même il cop a kamé ba soda so ke kufi na kotindika bango na za 500 francs. Yo so za cop wana. Kamé ba soda mo signé et kufi. Yo mécanicien tena chabino poa. Bonga kata shimbu. Oh tala yo so ba copie yo. Tala osaka. Vraiment. Na peso ba chemin. R2C na ba no capage. Faut à motiver. Comment nyama lokola ngungi? Atali amoni pomba auti ko meme bende. Pomba na quartier babanga ke batu nyonso. Ndaku pomba ke lala ngungi atali ke no mutu msako so ezata par pomba. Abi ke pomba so na sangi mbatane kala na kopanza na ndenge nini. Mais ngungi a signé pomba melima kila pa ke pesa bana mbimbi ke tala na uti omela pa ya pomba. Soki ngungi a signé pomba yonanga ozana vie nazo bano ba technique tala. Ko bonga bato baso comprendre mabe. Na biti na beta ka sete na likamuni pour comprendre. Ko bongeza ambition ya kotala ke omi longoli lokumu no chena no pembeni. Zo lokola yo moko kenda congé siko yo moko za lokola obungi. Vraiment. Longola ba titre tokola ka bien. Longola ba titre national na bana basi ebele to mibale ebele. Longola ba titre ke toza famille. Longola ba titre ke ngai lokola tozaka na 1900 tozaka ba prêtre lo to koya na tikala kana caché ke babanga nga pona kombo wana lokuta. Conseil na zo pesa ba tutu ba réussir na vie o ba beteli bango maboko. Bachelongi na moi bandimi soni bakoti na challenge ba sepeli yango bato to pesi bango lokumu na nzela classe yo zo kendo tika classe ke sa ba aventure ya zo kende classe to finge nini tala ba kizengi balingi classe mingi lelo rapporter na suka tanyo so akemba ki Alexa fini na classe tanga ziba diplôme minene ko pesa na musala to binza ma injustice yo fanda ki ne ba ambiance lo yenge oyeba ki telo be ko futa so ko rupe na classe te est-ce que bato ebele ba bonga te na nzela mususu ba pesa pe famille lokumu andora classe oza wapi na ba no makamba clair tochana nzambe pembeni sata pembeni tai atake muta mukidi po okoyi ko sambela te nzamba pambolo soko tosi benge vie sengi surtout ça ebele ba ebité
mingi bakomi bapa bonga akende na église a prier ce qu'on nzambe la kisanga direction yo tanyanga ne bo sakana oy bino ba église ne fa bakanga ngo mingi na kadina pena ba buka fongo na miso na bino ma bonza mikolo na corona o fona mpesa kisasa nzala o to banda mbote na boye ko senge koma ya boye na zambote na te sama kana nguba corona mais yoko nazoko se bande mikolo ka boye amane loko ko senga te lokoso sama ka lipa corona yo na yebisa o bangwana nga kuna senga kilobi esala ngai natawe na mbote natiko mkoko le alipe komi kotaka te na safuka abika ça na pakola ki détergent mauvais ma bina so bana corona na yebisa yo mauvais ma na communauté qui ça ozali pandeni kede kebo chawa osande jaja kishani yo taba jebo sana ngana evita corona mo sengi munene yo evita corona mo sengi munene yo zo papa ngana evita corona papa boy lo rocha wana kipa wana ndemo ki sasa ndeko exagérer mutu msazo chango sisi koleka ta poto omi boma yo otufe omi boma yo ngai dara akangabi Congo ba ko exagérer en tout cas côté kutu corona eza bazolongola awa mutu moko penda soki 8 ngabi oyo azokende na sanza ube na ebité ayoki nini mais wa mutu bino pourquoi ba exagérer ka boyo ozomi boma yo moko ko étouffé hein soki eza ngo ko yela yo éviter quand ba biso kola maboko ça nini mais ko comme ça on est tité yonde kuto ndro kutaki na corona boratana ki siko comme lo quoi hein nazo bana vérité ba te belle vraiment so te même to bena opena ça na corona eli na kaka wa ça na corona na kimaka bo mikolo matabis ko concession fa normal na mala ki cheka nchi tellement kana kitawa tellement kana bare komi boy mtomi ka so atira bisa za fenêtre te ugoyeba en tout cas comme ça kutana ngo mikolo corona memi ba dega na Congo wa corona yo corona yo so corona kotoza borote biso na panique te boro esonga boro so ko na Congo dega sombo so que eza esuka kote ezaleli po awa communauté africaine eza communauté kolia biso to kabana ka fufu na maboko biso to sana vérité na biso awa opi même tuki ko bimate banda ko beleza na ba frigo te c'est ça na biso ata mito betano kaliki frigo nan te zalaka te mbimbi kutso bolambi so comme na ava bola sango frigo na biso nde to chauffer ngo so na butu bien bo chauffer na butu makasi siko so bo chauffer na tongo so comme une ndise ke mutalo koso na iner ataki misapi to ye babino bolali azokosa bosu comment tu as que no suba so takabato ndire kede atanta sombo na biso to sala ngo biso to sala ngo ngana sala surtout mko na ngati baka so baka na kisi ya puku na kosa ko nani ko bomba puku te tout le miga ba puku ba zo ibana ndaku trop ngande kolo mo ibe misuni na peso ba schéma vie objectif linga nzambe sala courage ona lobia sana nous para sata pembeni nzambe pe pembeni zonga na otake yo moko na lobanga bino boy yo moko zakolo yo otambolaka na yo yo moko polongwa na mukili fo nzamba permettre ti mikolo achale na mukili ekoka siko pona ko koma na ajo nzamba achela yo nzambe te mtoko kita apesa ko fufu chaque jour mageto alaki okonuna siko nzela konuna sengi effort ya yo moko bali ko batela poko malo lobby na te so comprendre nga eloko wana fo ba expliquer ka batu bien ça ko la cour po oyana mukili oyebitino yela te o kabela fino kaka batu titi wapi lelo bo pesinga lobi lobo kuna sima boko kabelanga bongo ane sima noko kabete pa ya nani c'est ça elo nde tozo bango wana beta calcul yango to lobi kopa salité za la raté lelo ko finga nga na momemi pousse na komema pousse wana pa na bino licho mena sana ba client ba sepera nga na komi client na bango pona mema en plus mbongo na kozwana na bino ke senité zaka mbongo quelque chose à la muke tano ke na ndako moi si moko na bana batalela nga ba teke papa
auti ko sani babi ke papa zimo on avant normal pour atoki na cachoté na na basoda te na mandat na minute tant na ye na pesi mbongo et que wenze or wenze pe boya kambongo te tous les catégories mbongo ko ta wenze bimisaka loko moko et loko ba tebele ba ebité yango monika ka nzamba tikanga yo na mukili ko talaka batu o moni boy komato sambela ka ya yesi mananga abongi avant ngana bandaka la nzambo tikanga batu na batu bazana ndenge na bango na pesa bino dajo mutu musu nzamba ko kinele nzela bomengo ma commission pakate mutu musu nzamba tindele mobola ma nunise na vie mutu musu sa ko na famille ya mbongo mais abiko gérer mutu musu ko la mobola mais abiko batela malamu et le kona tubo kangisa bo pesa raison soko yebi makambo o tia nzambe panzi likolo te o bano nazo salela nzambe to nazo mema vie nanga c'est l'espace atikeli nga même nzoto no bakani makolo loketu timutu nazanga moko kolonga mais nga moko na gouverneur nga moko na yebake na pilaka nga partir la mutu makola te la mukinga so na fungoli misute ma ba pesa bango ordre exacté c'est ça c'est facile nga fo mutala muka chef yo bouger yela nga brosse akei boy lokolo tokia na coin o man nga moko na gun na te so comprendre technique de guerre yango mona lobaka mutu landanga bien soki to sali accident soko katani mutu baye na nzoto ya yo bazo ba kewe za yo mais soki mutu eza ya yo te ba ko leloka likolo est-ce que ça pena ya mais soki baye na mutu ata ba bambelo nzoto mususu bakaka ya ye yo na bité ça on se comprendre mona lo ba wana vie zonga pesa ka vitan tika ko kotsa esprit na lo ko ba mfuta yo na batu nyonso onga bakanganga botutu na ngai sila te nelgisi babina za na mfutema lokuta conseil na pesi yo église botea ka batu système ko banga nzambe na ko sa encourager ke botia ka batu no ba manka po ba panza famille na matia na bina division wana bakasi papa akanga yo akanganga asala ka rien muto komine ba 40 ans akanga maboko mama na goy banda tanga ka misala ezata tika na français ko pesa ka batu faute so ba commune de discussion ya gagna batu na français et tu vois moi j'étais à l'Ovagnon mais moi j'ai passé l'anniversaire il a la raison qui zengi si yo utango mo senga sharing nguba tala ndenge intellectuel a sengi valu mukokoli alipa ogoye bana quartier petit viens un peu yo betaka copie mingi okopesa ngade sana ko sengi salo na poko batenga misaka lingala ndire pe bonga njoka kola ndira yo fa tana ngola yo kena ta braza ataka sangulo bima na mozo bongsa lingala ndiro tanga tro nako sango ndenge nini mo fema yo lokoso baza tale belé asengi voyou lipa pour na se voyou ça ka courager au monde va challenger vraiment yo so mona courager ba se molonga pierre ba délivrer o délivrer ni a vivre na to du jour aboya féré na mvula pe ko tsaka manka aboya corona yekuta sinya corona courager na lero zandu simasi ya lelo yango na poko prêtre paka masa betaki mo vema mo be na bimi na coin yo fando c'est la paye bonga na TV okopikwama okomana makambu dedo ndire TV baby te yo ndemi samokate antenne ya bien TV so la bien te yo ndo za na flou ba changer gouvernement makambu na bango wana o remanyema ezo sila te yo tika na remanyema okoyeba biso awa technique somo bata mokate balingi liwa ekomelo te yango biso bapiake pona liwa seke ko ya corona nge kwela ka biso ya firiba kufe sala nini bapiake balingi liwa tena kena kende sak mobola so mutale yo ka mobola ko kipatete ko fuya ta to kutelo kote so kutia na 50 francs ekatana kaza na projet lo taka ndambo un jour 50 francs yo o nganga ona makamnalo basoko en tout cas nzamba pambola na bisibino zonga weza vie kwata na taka na technique de guerre soko ningo sepela challenge na moyi longola soni kota na challenge lelo ba ko chola yo soki sachet ke na ndako ba ko pesa raison basta na kosolo bangite te kosa na yebite na ngana kima corona oni na bisi yo lelo na bisi yo ndeko nanga pozwa dignité na vie longola soni ya kubanga batu pesa batu rezo ba chola o lelo polo bi ba betelo maboko batu nyonso moni basinta yo lelo komi journaliste tala yebani partout tango alekaka na nzela oyo akenda nani azala lelo esimbi okomi jaloux na ye alekisi ye pe nani yango wana pasa John yo tango nazalaka na makolo babisi wa yo zala so tango ba me o abungi mutu be aza détourner ou be comment lelo epesi solution okomi jaloux
oya exagéré na exagéré te vifo yeba kolo mukili ayaka na ndako ya Herodi te yo kanti Yesu batindeke na ndako so batinde na ndako ya kitoko ndate ya te police elekaki trop papa tininga mena kote ya te ah miliki eleki trop ko yeba kwa na place ba nyangulu mwana muke na nyangulu anjini te siko yo sala kate ngasa na komina 30 kana ajwana kama pao yo kama na nzambi bosola na foya mukili bosola kana ya foya mukili zela tokotala okobeta kanune teloka pema yo saka na vie bato bi bazana ngasa kana komina 30 omoni yaya yete ngaka 30 patron hein ko lokota mbongo na zana procédure bongo yo tala yo saka na vie ona mona bango ebele omoni yaya gari zero ngaka sana kobina na bango prêtre metala mutango manka na mususu nzembo na ete yenda critique ba musicien ba nzembo yebani ayemba mabe pasa faka kita nzembo muninge yebani yozo pesa ngo foto bi pasa mata faka kita kendo tala bango bazaka na basi ebele me ba misaka bango ba misaka ba libumu na toilette sur sumba on a peut fiona ko ça ba ya ko jaze mezanga tina yo bino bolingi makambo akikunda tala na mona ba musicien à quartier bazaka na poko so pesi bango 2,500 so leka bakwa toko bwaka yo na libumu ninyo ko bwaka ngai tala boyo basa ba courage vieux le problème c'est 500 vieux pas comme ça ba 500 toko bwaka yo kala tali libumu ezo bima bino ta le faire de matanga ba benga bino matanga te akoko matanga te aliboma atali bemba liboma bino ko benga bino na refaire de rido bino na kama bango ya attaquer test une équipe na orchestre bandundo akintweni bako benga na e mais faut mona bango na quartier asipe pantala kiti ici tellement comme minen ceux qui nous aki nango bia ke komisa ceux qui ndenge nini wana zo tema na quartier faut mona biso banduleman so mona ma 500 ka aso cheki venanga yo pe na album asima faut zala na lande on ah bon yego otama yo ka petit nanga Congo ezana mauvais en tout cas Congo ezana mauvais mamoko ngaba comme ça c'est mon musicien ya quartier mama pantalon ba koma yo jime ngabi na zo dindani na kanga patro kwa vunga oyo na mo ka patro so kwa rideau ngami oya ngate ka bango ça bongo musicien patro ko mingana tolo sentir kangite no bima pema na wemba sundengeni ngabi na longo keso bokisa pantalon na longo keso ngabi na imba tanzembo ya di ça yoji so mona tengabi na boy te za yoji mais na kanga ndeni tal te ya passe na ebisio en tout cas ndamba pambo merci pasteur na le labino tout fort ça base tu la pété presque so mino bo tambola nekenge partout bana monde do ko se bo misayote doser c'est le makambo changer surtout bino na poto na ba wapi biso akuta so m'en fou pour biso tata to kutana corona m'en fou ngate linga corona nyongo na kozwa donc m'en fou musa kosa na kiyoka corona koti na banyama ngabi wapi sosa sana corona yelanga ye na taba yo ngana tika soso pende ya wilki soso ya 30 ya soki ya 20 kg oza na corona kufi tongo ndo bwaka ye mais na kolele koleka mutu na kolela soso koleka mutu tu m'as trahi na kolamba yo corona kotika na moto il faut que ça échange corona koti na ngombe tala nzamba pambula en tout cas na lela bino tout fort na pesi mbote na yemoko William anona na Strasbourg papa na 14 gosses bambote ya trop na pesi mbote na Mimi Aiko na Cape Town base place oza na pesi mbote na Chérie Blandine gros bisous je t'aime base yo penda sa concurrente maman melama ya piyo na pesi mbote na Adèle Mbui maman na Christophe place oza bambote ya trop na pesi mbote na Régidule le cerveau Patrick la Villonnière Côte Gisino batika yo tempote umela dada plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba na pesi mbote na Miguel Zola sans oublier ebwangi yo Priska Estelle batika yo na pesi mbote na couple Nzinga Sukidi na Caroline du Nord na pesi mbote na bandeko nyonso boninganga boza tellement ebele na ebine na lobate donc na pesi mbote na Miguel Zola yo pe yo base na pesi mbote na staff nyonso ya Tolia pete na lobi monde entier so na bi monde entier na Congo li mbote na tindi lokola koli
Ce que ça munene diminango. Ce que ça mukuse c'est que ya yote. Ce que ça mulai bien ce que kokio mbote na yo. Nzamba pambola bino ngabino fort. Kapashi bolobaki biloba loba ye. Et puis musuba lobi nanga oh frère wana to bimana e ba jeunesse misus tika tayo ba biku jona zemisaki yo. Ba msi na oki ba so ba bimana jeunesse moko boy. Na lobi na che $100. Oya yebi na bimana e so ki journaliste ça nini? Aya. Ngam na lobi. Na ba preuve tangible. Que pour mutu bo bimana ko bungete a robe. Et to bimana te ko kanga même na pantalon. Et bino ke ba mais bima loba hein? Pourquoi boy? Pourquoi bon ngarmala mumoko kende liboso te? To so beloko ko edifier biso nyonso bo comme si basura. So nanga ku so bo moninga mabe bo kondima na nani? Vraiment. Yango bino nde boza bato boyaka vagida. Vrai. Tala bango baya vagida. Ça c'est vrai. Nazo kosote. Pour niveau motema mabe bo komi nango sala kate. Ore bo tala paro pesa ka bino conseil boyoka bo komoko tana ba détails ya bino te. Mais ozo ka ba vie privée ba tout. Moi ta mort ça la boy va tu y to ça ni à quoi et c'est ni vraiment mandeko nanga comment on se pelaka malaria ya muninge comme les pros kimia yango moni bato ebele ba yana mukili ba koma ba arbitre ba tcha bango te ba match etali bango te atika makambo na ya kotela makamba bato ndira arbitre na pesa au siffler na autre vérité vraiment na pesa au siffler we ko koma arbitre na match ba tcheyo te ya yo moko ki parate te batana kasi moto batana bazaka ba raté ba ya mukilo ka ba futi na ba contacter na kota ma banque ya bimi kota ba ya batu azangelo ka kosala komaka nazo ba no frère so za na métier occupé ka batu bongo te yango to sala mutu na métier na ye où est le mal na vie foyeba kanga mana nzambe et puis linga copie na vie tala je poussani quand la vie corner ba le ko kuta joueur déjà en placement pour chabi ma ben na traîner sima ba le ke liboso e ko doubler yo na vie ce que simina nous théâtre zo kanso comme nani quand elle a vu corner en attendant la ngara ministre be kona monité na ke na kopo ba bengelanga ka yo ko la bima ba orge tiers mo peut pas ça kitoke ko ya o chepe bi ndi yango vie ba tu nyonso ba sepe na vie ba lekana ba challenge ba botama ba mote ba yebani alekana kwata era zo renye na ndenga passe zo nyokoma to chola ye mutu muso omona yako comme prêtre to kumisi nzo ngande so tali challenge alekela mawatro na ba bino chaque fois ko benga mutu docteur courageux journaliste basta na miso bimi pete parcours aleki c'est pour combattre kangama mérité falozala yo kuti biloko na mesa ba cheli yo hein oh ba cheli ngofufu muke tanga nyoko mai ko luka sacha pelisa moto na ba kone pour la kimbula ozalaki vraiment et puis comment elle met style na ko pelisa wana oh mana demi finale mais fufu ba kika ye on tala ka mbote ba pesa que ça qui a bien vraiment ya quand tu vas se payer non il y a peu courage à lokoso azotina mwana akolia oyo nana za mukone atambola okozotina atambolia sur la commission biloba lo bana moto tala kisengi ngungia signé pomba melima kila pa kepesa bana mbimbi ke tala na uti omela pa ya pomba soki ngungia signé pomba yonanga ozana vie nazo bano ba technique tala ko bonga bato baso comprendre mabe na bitina betaka sete na likamuni pour comprendre ko bongeza ambition ya kotala ke omi longoli lokumu no chena no pembeni nelgisi babina zana mfutema lokuta conseil na pesi yo église boté akabatu système ko banga nzambe na ko sa courager zo lokola yo moko kenda congé siko yo moko za lokola obungi vraiment longola ba titre tokola ka bien longola ba titre national na bana basi beleto mibale belé longola ba titre ke toza famille longola ba titre ke ngai lokola tozaka na 1900 tozaka ba prêtre lo to koya na tikala kana caché ke babanga nga pona kombo wana lokuta conseil na zo pesa ba tutu ba réussir na vie o ba beteli bango maboko ba tchelungi na moi ba ndimi soni ba koti na challenge ba sepeli